Pourquoi papa tu parles avec Bonjour, bonjour. Papa Emmanuel Chadari, bonjour. Je m'adresse à vous aujourd'hui comme étant mon secrétaire général de PPRD. Je me présente au nom de Christelle Bukumba Bungoyi, députée, la seule députée qui est élue à Mbujimayi au nom du PPRD. Papa Emmanuel, je cherche à te voir, mais mon père me refuse toujours une audience avec vous. C'est pourquoi aujourd'hui, na sale lio vidéo, pona ebisa yo, kengai, moi nana yo député, nazali en danger. Na eko lele la yo, en tant que secrétaire permanent na biso, ya PPRD, poyonde okolo belangai, na niveau ya bakonzi alikolo. Papa ngai nazana danger awa. Papa nangai asundo lingai, mama pe asundo lingai. Pona nini? Pona vérité oyonga na zoloba. Na robanda nanu na relation na biso na papa na biso. Ba video nyonso bino bomonaka ndeko nangai ya mobali de Dingoyi wazaki akei na Canada abeta kingai sur ordre ya papa na biso ngoi ka Saint Alphonse. Ngai naza mukolo deja. Naza lisusu mwana mukete bebe po bwa korisha kana kobeta ngai kobeta muto eza koboma ye. Tango mususu balukaki ko sacrifie ngai na bakisi na bango ba échoué siko ba koma ki ko forcer liwana ngana makasi po babo mangane ti lokola Jésus-Christ de Nazareth. Ngai naza mwasi, naza Jésus-Christ de Nazareth te. Et puis bana oyo pe ba pesa ka ba kombo ya Nzambe baza bana moko bazalakana ba pouvoir surnaturel. Bazalakana bénédiction ya Lola ya Bokonzi ya Lola et marchaka toujours au-dessus de deux. Moi-même je suis la preuve. Que natambolaka tout le temps na ba ange ba solo la ranangai na bandoto et tout parce que naza moponami ya Nzambe ya Lola. Yangwana papa na ye na likamboyo na epana yo okote la ngai. Naza na danger ngai depite. Batika ngai awa na ndaku na ma campagne ngai moko pona kufa na mukufela na ba souci. Papa ya mobali na ngai na papa na ngai na papa ya mobali na ngai ba yokani ke babotola nga bana na ngai. Joana azana 10 mois. Elle est née à la clinique Ngaliema ba oyo bakoki koyeba docteur Nene Mwamba na clinique Ngaliema mbe asala kinga a opera kingai pona bota mwana na ngai awa na Congo na 2019. Papa, mwana wana aza nourrissant. Azalaki komela mabele, papa na ye akimi na ye tokendaki pona ba vacciner ye, papa na ye Serge Kabuela, François Chimanga bakimi si bebe na ngai. Naza na besoin ya bana na ngai. Libale kufaka kasi bana baza deja wana makila ya bana ekoki kokabola biso te. Lokola bango bandimi ba ye kosenga dote na ngai ya libala na ngai soit disant ke natambola ka Kindumba na ebite mutu nini aza témoin na Congo awa ke natambola na ye Kindumba. Depuis 2016, tango papa Serge Kabuela abala kingai. Mutumoko te azana témoignage pe na preuve te kenga na tambola ka Kindumba. Biso nyo soye bani na baluba ke mwana balinga kuba mwana mwasi nyo so aza kitoko, aza beni, aza la Kandumba. Na bakuti, na babilo kwa mbujima ya makanisi ya bavilajwa wana kuna, baza bandumba. Naza ndumba te, natikala ko zala ndumba te. Vina nga nyon soka kana lusambo ba prière. Eza la awa na Congo, na bandaki ko bomwana na nga na koli na eglise Zoe Tabernacle, na pasteur Kayumbi Leonard Kayumbi Beya, na Canada nazalaki ko kende, na Cloverdale Bible Way, epa ya Edward Biscol. Donc nde vina nga nyon soya lusambo, eza la na Canada, soki botuni renseignement à eglise wana eza la ka en ligne. Bako ebi sabino toujours que nazala ki fervente de Jésus-Christ de Nazareth chaque dimanche na bandai kokene na église. Na bonde la pepo na bakonzi e belé na Congo. Le lonzambe a komisinga moko na bino parce que na bonde la kapo na
nabonde la rapport na chef de l'État oyo Félix Tshisekedi nabonde la rapport na ye na nabonde la kipo na ancien chef de l'État papa Joseph Kabila na mwasi na ye pe ba famille na ye nabonde la ka tout le temps na bakondi ya Congo lelo nzambe amati singa ina titre na bino po amona ki bolingo oyo na zala rapport na bino bakondi ya Congo po bokamba Congo kitoko malamu. Papa nangai bakoki ko emilienga te. Naza mwana ya Nzambe, naza mwana na yo. Zwanga neti mwana na yo amwasi soki yake na libala babokilo na ye bakomi ko finga ye. Ozalaka mabe, ozalaka na tai mabe, ozalaka boye tolingaka yo te pesa biso bana na biso okozwa pasi na motema. Na minito na ebite pona nini papa na biso alukaka yo te pobo kangisa. Mwana mobali wana o abotisanga bana mibale asundolinga na nzela Serge Kabwela. Parce que yende aza na charge nanga sikoyo na zongi pa na biso parce que ba yaki ko senga dot na bango dot wana ba zongi seli bango menga na yebi ke bana loi congolaise et lobaka ke bana bazana mama jusqu'à l'âge de 7 ans liam yanga ya liboso fils nanga premier fils nanga ya elne azali na 3 ans donc comprenez donc papa na biso ngoi kasange Alphonse a mutatinda kinga ina pesa ye mwana wana ngana boyaki mama na ngai pe sénatrice Odette Mbui a boyaki ko pesa bana te metala kaka ba papa ba famille ya mobali na ngai na famille ya papa na biso bazala kabaninga depuis longtemps bango donc ndenge bazawana basala kaka likopa po banyoko la biso bana ya mama Odette parce que balinga kabisa balina kabiso ko ina mama na biso eza ya lelo te bandi bandabo mwana na biso bino moko boyebi bato ambujima e boye bakandenge ba papa kulutu na biso ba tata mwasi na biso ba longwa ki na ngandaji ka bae ko vande la biso na ambujima e di jamais vu boko vande na ambujima e kokoma mkolo nyoso pesa biso soso uta pesa biso di soso pesa biso vin soso ba tata mwasi na biso bazolo bana mama na biso bongo eloko wana esala ke ya na biso ya liboso Beki Rebecca Mulanga Ngoyi o azana Canada aboti pe bana misatu esala ki e somo atenga ki papa atina akende kotika biso na Canada to zala na biso musika na ba famille po libale ezala ka ya mwasi mobali pe bana na bango me ya biso ekoma ki batu nyonso bakoba libala ya biso ekota ki batu nyonso bo François Chimanga wana bo père wana akoya akotia ordre nga soki na boy akobanda kofinga nga donc papa moko azana respect azanga respect pona ye moko pe pona bana na ye na boy incrédulité na boy kokangisa batu parce que soki na kangisi balukakaka moyen ya ko détruire ngai baluba na yebi ke baluba balingaka na bango ngai te naza pe déterminé ya kokende ko postuler na lodja na 2023 pona la kisabino peke na sundo la kabino baboya ka muto ya boya ka yo soki muto alingi yo yo pe ulingi ye muto aboyi yo yo pe boye na mutema mbala moko ngape na boyi bino ok papa Emmanuel Shadari nazo pe sa yo numéro ya mwana mobali wana pardon lukela ngai ye na kokende na kobonde la yete po naza na droit na bana na ngai yete de un bozo na numéro ya papa wana ayebi kosolola te ayebi kosolola na bana mikete donc azo mérité publication ya monde entier eye ba ye mabe na ye fo eye ba ye pardon papa bon noté numéro ya ngoyo ezali 0 85 14 72 0 97 0 85 14 72 0 97. Papa moko ya mabe ya mutema mabe papa wana za mutema mabe biso et pa ya biso ya baluba mobali mwana mobali ya liboso abalaka mwasi wana azan lokola mama na bana mama ya bana nyonso donc aza representant ya papa pe ya mama mwasi wana aza representant ya mama ngai bavandisa ngai te na famille na ngai na famille ya bamobali na ngai ezala babokilo na ngai Chantal oyo akufi likolo ya moyibi koyaka kobotola ngai mbongo na ngai ya kado ya mariage ayibi ngai ake kokufa kuna soki pe bachiba o soki pe nini po mama na bakutimi ya baluba mama akotaka ndako ya mwana na ye mobali pamba zongolo te okende ngulungulu te eta mwana na yo mwana aza papa aza mama aza deja na respect il faut kobanga ye bango bayaki na libala na biso ngulungulu ezala ata koya kolia liboso ya papa Chimanga wana
Papa wana ayaki konyata na mabele na ngai ya mobali na ngai na mwasi na ye mbala moko na mwasi na ya bomisi mwasi na ye pose parce que e pa ya baluba okokende te ngulu ngulu e pa ya mwana na yo ya mobali kokende kolia mbala moko na mwana te papa il faut d'abord amema papa akoyana akokende kolia e pa na mwana na ya mobali na bandeko na ye ya mibali. Après wana mama akoya divisé séparé na ba bandeko na ya basi po ba konyata bango basala ki likambwana ya na makasi po ba bomangai ngai pe na zamu kwa kalonji na zai kenge ah biso ba kwa kalonji toza vraiment ba tumoko très éveillé to sambela ka toza très éveillé to mona makambu na polele donc na mona kike ezala ki piège ba piège ki ngai po ba bomangai po soki tokolia na bango biloko akolia wana basala nini ba bomangai nzambe pe merci boyebi mwana mokonzi azalaka mokonzi mwana mokonzi azala mokonzi bazala bazo partager grâce ya papa na bango to ya mama na bango bazala batu moko il faut ko respecter kaka awa na Congo nde basakanaka na bakonzi bamonaka bango batu pamba basakanaka na bana bokonzi eza mabe eza bien te yango wana nazo senga na FCC parti nini nangai ezala cash pe po to komi deja mariage to komi loko moko ba sunga ngai ba interpeller papa wana azana bana na esoki na kei kuna babanga kata titre nangai député okomona ba tushenga na nzoto ba komi kotindika ngai neti mutu pamba ngai pe naza mwana ya nzambe na lingaka na boya ka affrontement na peuple po na yebi pouvoir o nzamba pe o naza nango soki na meki kolakela peuple mabe ekolanda bango yango na bolingo nga naza na bango ba congolais na ndimi na protéger population na nga mebino moko ba papa na ngai bosalela ngai likamboyo na suki yango wana na yeb na bino na lukaka yo mingi papa Emmanuel Shadar ina sololaka na yo makambo ba jeunesse ya mbujima yeyebisaka ngai na telemela bango me papa munde azo bloke yango na bandeko na ye bayebisaka ye te kotika mwana wana te akende kuna akokende kotambola kindumba kindumba nakende kotambola na bapapa na ngai te naza mwana moke ya 28 ans naza jeune ngai fo nazala na ba jeune bapapa mikolo te quand même on akokende kolinga na tulite. Donc naza pe materialiste te naza mwasi moko naza na mayele naza na bolingo ebele ya nzambe atika kangai te pona libala esili nango na ndimi na ngai papa na biso ase nga moko na yebisaki papa zongisela bango biloko na bango lokola balingi koboma libala ya bana mibale probleme eza te nzambe na lola apambola bango ngai na kozwa mobali pardon papa na ngai bolukela nga papa wana bokangisa ye bokanga ye po asali enlèvement des mineurs bana baza ba ange bana babotamaka pona kimia na mokili pona kimia na mokili pona développement ya mboka na bango lelo Joana aza congolaise abotami na mabele ya biso ya Congo batango mosusu yende akokoma première dame ya Congo tango mosusu akokoma député lokola mama na ye parce que aza na makila ya bakonzi na kati na ye ngai moko mama na ye naza député provincial koko na ye azali député national ancien gouverneur de la ville province du Kasai Oriental ma koko na ye amwasi mama Odette azali mama sénatrice donc mwana wana azali pamboli pona mboka pona Congo bo batela ye bo interpeller papa wana atindelanga bana na ngai na boyi makambu na boyi ba boyebike baluba basi bachanga mimisu makasi bango pona bango bakolaka nga bakombo ya lokuta naza criminel na bomaka batu soki pe okay na mbujima ekotuna mutu nini oyo Christelle aboma azate donc bango basalaka makambu par sentiment ya kodetruire mwasi kitoko ya baluba basepelaka na bango te par contre ngai soki namonaka mwana mwasi lokola ngai nzambe apesa ye bote aza kitoko aza gentil na yebisaka ye toujours madame tu es très belle tu es très gentil que dieu te bénisse que dieu te protège bango mpona bango nga nakoma sujet ya mokeri sujet ya kofinga babangaka te ki député na nga bango bakanisi naza moninga na bango te balanda bana yango ikasanje ya mibale bango nde bakwa kalonji ngai naza mwana mwasi na kokende kovanda na famille ya bamobali na ngai pona koma tribu moko na mobali na ngai merci beaucoup nzambe azala na bakongole bele.